Zela, zela mama po na nayokaki na nga Nzambe, nayokaki na nga me nabandaki nde vraiment kotia kotia pena makanisi kuna te, nazomona lokola makambo ya bano ya reseau soso na bango, soki reseau soso soki reseau nini oyo bano basalaka, bazolobaloba kaka Djani Djani. Bon, nga lokola nayebi ke Djani na nga te, Djani oyo ya biso ya quartier te, natiaki pena eka te. Sikoyo yo ozoyebisa nga ke Djani akufi, Eza nini loba nanu. Po balobi mwasi ye ndenge aza wana bato nyonso bazoloba kaka ke ye azi mwasi mabe ye ndenge nini azalaki na zemi Mais Djani azo wuta libanda akobenga Djani oya ko kamata bana omema bango na kelasi, Djani pe akoya azui bana amemi bango na kelasi mais azui mwasi atiki anganzami na zemi ya moto mosusu azui makolo atie likolo azo lia Djani ake kotika bana na kelasi sikoyo zoba sikoyo eza nani? Job eza mwasi to eza, eza mobali po yo oyebi deja ke mwasi oyo ndenge nazui ye boye lisusu aza na zemi ya batu ali yo mwasi azobenga yo lisusu ke ya kozua bana omema bango na kelasi yo pe na buzoba na yo ozoya kozua bana omemaka na kelasi ozomona te ke biso na bakongo ezali botutu pe basi ya poto balobi bango babangaka na bango mibali te soki osakani akozua abwaki yo baza lokola biso te tokolaka na ntango ya Leopoldville Ozo batela mobali okolambela mobali mwa likemba mwa nini ozo batela bango bakoma kaka attention je t'appelle le mbila soki la mbila attention la mbila attention la mbila libala ekoma kaka attention la mbila culture babosana kaka culture congolais oyo babosana Omoni ki, ki, kibokoko ezolanda bango ti na mboka bapaya. Ozwi mwasi, ozwi mobali mosusu okotisi ye na kati ya ndako, bolali na ye na siambe wana. Mobali wana jo akei dzani mpe lisusu aye alali kaka na mbeto wana na, na mwasi wana. Malediction ezozongela kaka dzani mpo yo oyebi nde mabe oyo yo osali, ozwi mwasi oyo bamemaki ye na poto na mobali mosusu. Yango mwana wana Karine alobi akaboleli bango 50 50. Solola abengaka kuna novembre tosololaka na ye en tout cas va même novembre tokoswana mpenza bien depuis euh, 2022 mm. depuis 2022 bato moswane mpe abengi tosololi opase mpe mwana et tout parce que bato baconseil nga babi mwana aza na kati bon pendant tout ce temps nyonso toswani te bambula nyonso ye mpe na mwana basololaka te eh, parce que nga depuis 13 ans depuis akenda bien euh, depuis akenda ça fait euh, 16 ans 16 ans bientôt akenda na 2009 to s'abonner biso tout chez Mokonzi officiel bokozwa ba information nyonso ya artiste na bino bolingaka Karine Mokonzi la baronne na ye lisusu tokobunda na nzoto te Big up fire, boom, boom fire. À Karine Mokonzi, c'est juste un big up de la part de Karine Mokonzi la baronne. Boyoki Nzambe na ngai o Nzambe, nalingi nabima nani lisusu akobenga nga kuna na otala nani oyo nini amapela heure oyo nani otala oyo mwana Djani akenda poto nazalaki koyoka te ke Djani nzoto eyi bien te azobela Allo ma Marie Mondele o La choupette eh mama boni sango boni kuna kote yo ozali na mikili ya poto oza malamu eh ngai awa nazo bongama po nabima nakende nanu mwa makambo ya makambo ezo tungisaka biso awa balobaki baya kotalela biso courant awa courant ezo niokola biso hum nani Eh. Te nalandi te. Oh. Mama na ngai ye. Mama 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 mama. Tika. Ziani. Kaka Ziani oyo moko ya biso. Nzambe oh. Ziani akufi na ndako ya Brunel. Nazoyeba pe oyo mwana oyo ya makambo ya, ya, ya Zibe Mpiana te oyo, oyo. Oyo azwaka akendaka poto wana. Nzambe Djani oh Djani Djani apo aza wapi Djani oh Djani apo aza wapi Djani ake kaka boye Djani oh Djani kitambala Djani alandi nzela Djani kitambala oh Djani posa no nano esili te Djani eh Nazoyoka nazoyoka zela nanu nazo nayebi te naza na nani ne te nzambe ozali ozali zela zela nanu nazwa nazobenga nazo nabenga nanu mwana oyo Karine ye ayebaka mwa makambo mingi te nzambe ozali zali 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 nasololaki na ye nayebisi ye ko nzambe te oyo kuna fanda Nalingaki nabima nakende po courant ezo niokolo biso oyebi kaka Kinshasa pasi ya courant mayi tozo niokwama nango nga lokola nawutaki pe kuna na na bulungu naleki nzela ya bakata ti naye nde kokoma awa nayaki pe na nyama koteka na ville nde nabima po nakende ko livre nyama nazwa pe lisusu sango ya Djani na basakata bakoloba nini ooh mosengo akenda Cardinal Mosengo akenda o moto bokoyeba nzela liwa Djani o Djani mama na nga Djani o Djani Djani akufi nzela ma nazoyoka eh, na mikili ya poto me ye atiki mwasi oyo abala atika awa te na Kisasa oyo apesela pena mbongo biso nyonso toyebi na quartier Eh. Te zela nanu nafanda eh. Nafanda tosolola nanu vraiment nzambe oh. Nzambe Djani. Nzambe na nga Djani oh Djani. Ma, ma Marie nalobi eh. Zela nanu ifu naluka moyen nabenga nanu mpo nayeba eske makambo ozoloba eza ya solo? Olingi ozwa telefone? Eh. Ma Marie zela nano napesa mwana oyo telefone na ye zela. Zela napesa ye telefone azokende kelasi. Nalobi eh ma Marie. Loba nano eza ndenge nini likambo na Djani? Po biso na basakata ndenge eza wana eh. Mwana mwana mobali biso tozalaka nde boye tolandaka nde makambo ndenge ezokende. Mwana mobali akoki ozala kidi kidi te oh loba nano sango na Djani naluka moyen nabenga mwana oyo Carine nayeba soki eza ya solo Nzambe tension eh ah ah Dza zela zela mama po na Nayokaki na nga nzambe nayokaki na nga me nabandaki nde vraiment kotia kotia pena makanisi kuna te nazomona lokola makambo ya bano ya reseau soso na bango soki reseau soso soki reseau nini oyo bano basalaka bazolobaloba kaka Djani Djani bon nga lokola nayebi ke Djani na nga te Djani oyo ya biso ya quartier te natiaki pena eka te sikoyo yo ozoyebisa nga ke Djani akufi eza nini loba nanu Djani azalaka na Kisasa, azalaka na mwasi na ye oyo mama oyo ye azwaka abalaka pe apia pe mbongo te, oyo bato nyonso bayebi. Djani azalaki na mwasi oyo ye moko akendaki abima apesa mbongo abala asala nyonso oyo mobali asalaka na mwasi kaka ndenge ngai waso babala ngai te eh, ndenge Robert Ndenge Jean Robert abalaka nga apesa mbongo nionso ndenge pe Djani apesa mbongo azua mwasi abala mais Djani azalaki na Kisasa awa tango azui mwasi abali toyebisi ye Djani tika mwana oyo briquet soki briquet soki nani bazobenga soki nani tika mwana wana Djani tika ye oza na nzela no oza na carrière molayi ozo osala Fanda na mwasi na yo na bana na yo bokoloko bana no Djani bana bazali fruit oyo basungaka biso lobi Djani oh Djani mabe ya Djani ebandi nanu wapi bandeko eh Nzambe eh kotika kaka mwasi oyo Djani azwaki mwasi atiki na Kisasa te Eh tango akomi na mikili ya poto kuna ake ake kozo zela Djani azongela mwana wana mwasi wana Brunel soki Brikel soki nani wana ah ah. Zela nazo comprendre te tosolo toloba nano bien ye atiki mama ya bana awa akei poto na mikili ya poto mwasi wana Brunelle mwasi mosusu mobali mosusu moto ayaki ajui ye na Kisasa abali ye pe ajui ye asali bambongo makambo tu ndenge bino bolobaka ajui ba, ba, ba passe nini soki passerepole soki passerepole asali passerepole azui mokanda wana oyo bobengaka eh, nini billet afuti Azui Brunel amemi ye na poto mais Djani na poto tango akoma kuna abenga Brunel wana te soki Brikele soki Brunel soki nani abenga ye te kokoma na poto lisusu kuna Djani atiki lisusu oja ole azwa ata mbongo abengisa bana na ye oyo abota na mwasi na Kisasa bingangola mibali bakoli bazoluka mosala na Kisasa eza te Djani atika bana ake kozwa mwasi oyo atungisaki molimo ya libala na ye na Kisasa, ake kozongela ye lisusu na, na poto. Mwasi oyo mpe bazwi bamemia na poto na mobali mosusu. Nzambe, ozomona esika botutu ezokota. Eh, atika mwasi na bana na Kinshasa, engangola mobali kitoko. Soki otali Nzani, fala abengisa ata mwana na poto to mwasi oyo babota na ye. Nzani azwi asundoli mwasi, asundoli bana, kolela ya mwasi wana, yo okanisi ke Nzani akotambola malamu? Nzambe. Sikoyo mabe nde nga na nga nabandaki kobongama nabima nde yo opesi nga sango ya mawa ya Dzani. Dzani alandi kaka nzela ya, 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 ya Dadi Kitambala nsusu kitomi na tapis rouge kanda bayonga alandi kaka nzela ya, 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 ya sans souci. Bazo sila bato basekisaka biso batikaka biso mwine nga bazo sila kaka boye sikoyo ye azwi lisusu azongeli brinele kuna na poto soki brikele soki nani bazongani ale mabe yaya mabe mabe makasi yo okozwa mwasi otikaki na Kinshasa Okeyi mikili ya poto, okomi kuna mpo na elengi ya malili ya poto, ojui mwasi oyo yo oyebi te nani amemaki ye na poto, asalaki nini mpo te ye ajua mwasi wana ameme na poto, yo ojui lisusu okamati mwasi wana ojui ye lisusu obotoli ye pe pamba te lisusu jadi na yo kaka senta brunelle wana atie lisusu zemi. Nzambe. Est-ce que abongisaka na mobali wana amemaka ye brunelle na poto? Mpo nzela ezala pwelele, makambo nyonso ezala pwelele. Est-ce asololaka na mobali wana ke ndenge ngai nazongeli mwasi na ngai boye, yo koma omemaki ye na poto, zwa ndambo mbongo oyo ya depense osalaki mpo biso mpe nzela ezala pwelele? Asala te yango ozomona kolela mwasi ya Kinshasa na kozwa lisusu mwasi wana kuna oke ozongela ye na poto azali mwasi ya bato yo ozongeli ye kolela wana nyonso yango ekomisi Djani bongo me nazoyoka pe likambo oyo balobi ke o abelaki AVC mwana azwi mwasi wana Brunel soki Brikel alingi te kopesa Djani mokanda ezali ya solo? Nayoki bazoloba likambo mwana oyo Carine azoloba likambo na 50 50 ke bakabola mabe na bango na 50 50 nayebi te 50 50 yango eza ya mbongo bazwa 50 bapesa mwasi oyo atikali 50 bakopesa na famille na ye 50 po eh mwana wana Carine wana alobi ke te bakabola bango 50 50 lokola ezalaki 100 Ye Brunel atikali azui 50 ye pe Djani seke bakozua 50 bapesi bana? Aah nga nakanisi mbongo nde azoloba bakabola 50 50 donc mabe nde bakabola mabe na bango 50 po balobi mwasi ye ndenge aza wana bato nionso bazoloba kaka ke ye azi mwasi mabe ye ndenge nini azalaki na zemi mais Djani azowuta libanda akobenga Djani oya kokamata bana omema bango na kelasi Djani pe akoya azui bana amemi bango na kelasi mais azui mwasi atiki anganzami na zemi ya moto mosusu azui makolo atie likolo azolia Djani ake kotika bana na kelasi sikoyo zoba sikoyo eza nani? Job eza mwasi to eza, eza mobali po yo oyebi deja ke mwasi oyo ndenge nazui ye boye lisusu aza na zemi ya batu ali yo mwasi azobenga yo lisusu ke ya kozua bana omema bango na kelasi yo pe na buzoba na yo ozoya kozua bana omemaka na kelasi ozomona te ke biso na bakongo ezali botutu deja akotisi mbuma mabe na famille mwasi oyo azobima na mibali mosusu na ndako ya libala ye nde Djani amonaki mwasi akofanda na ye ye wana. Nde mabe ya mwasi wana nde yango wana te? Mabe ya mwasi wana kozala na ndako ya libala azozwa mibali mosusu na sima ya Djani. Sikoyo ye pe Djani 50 na ye oyo nayoki bozokabola wana 50 na ye ya mabe ezali ke ye ndenge nini azokendaka lisusu na ndako ya mwasi oyo ayebi ke aza na zemi ya moto mosusu, ye akendaka lisusu kuna na bakongo ezalaka te okokufa. Ngoo Nzambe Djani oh Djani Djani mama na ngai Djani ake mobeso Djani azalaki nde tofanda tosolola na Djani toyeba ndenge nini po kote moko pe nazoyoka bazoloba oke ye alobaka akozonga na kisasa ebembe Djani mabe na ye ezali azuaki muasi oyo ye abota na ye bana azui atiki ye na kisasa asundoli na bana azui sikoyo ake kozongela muasi wana ya kala oyo zela azalaki na mobali mosusu amema ye na poto nde mabe yango wana sikoyo Djani tango azomona ke muasi wana azosala makambo ya mabe il fallait atika ye likolo ya mukanda nde kaka Djani akufeli nde yango bokotisi ye mabele Nde esali esondomi eh nzela nanu nabenga nabenga nanu makambo ejoleka Djani akoki kokufa kaka boye te atiki ata sango te ata testament te na kisasa Djani lopango otiki eja wapi na kisasa Djani ooh Djani otiki bana boni Po Brunelle soki briquet azwa asangisa bana nionso bafanda familiale esika moko bazala na bomoko, Djani soki atikaki lopango bajwa bakabola ndambo ndambo mwana na mwana ajwa ata cote ya pompe mosusu ajwi ata cote, Djani otikaki lopango wapi? Oke kolanda mwana wana Brunelle bato nionso nayoki zela nanu nabenga. Nazo benga likambo ya Djani ekoleka kaka boye te apo akenda kaka boye sango te apo akenda kaka boye atika sango te pululu akenda kaka boye atika sango te bamasirika bakende kaka boye batika sango te marechal sans souci akende boye atika sango te nzambe sango ya Djani nani akopia nani akopesa testament ya Djani otiki nini Djani Eh ngai Djani ooh Djani Djani wapi Apo wapi Nsusi Kitomina eh ngai wapi ya de loin ooh Djani ozo pesa nga nzoto malili Djani wapi ya de loin ya de loin oza wapi nazo tuna boza wapi esobe bobenga na bino nyonso Bokutana bosolola nanu likambo ezolekela nga moto. Moto akei kaka boye mobeso ni testament ni koyebisa biso natika ata lopango na mbudi natika ata lopango na, na mikonga Djani otiki nini Djani alo ya Marie eh, boni bino bolamuki eh, ya Marie mbisi pe nayaki nango deja nalingi nakende kobima po nazwa mbisi na livre nayoka kaka boye telefone eleli na tongo likambo ya Djani boyoki Eh, ya Marie Djani akeyi, ya Marie Djani akeyi. Ya Marie Djani akeyi nazokoka te motema ezoswa. Djani akufi likolo na briquet. Likolo na briquet. Mabe ya Djani ezali nini yaya tolobaki na Djani loko okei poto Djani tala famille. Toza na eloko te. Biso yeyo totikala kaka boye soki oke ata na bakata kuna oke na, na, na bankundu kuna eloko eza te monseigneur Mosengo asala pe eloko te kuna Djani luka osala ata mwa eloko famille pe etikala luka ata mwa lopango Djani akenda poto azoyebisaka nga kaka ewaso nga nakozonga ebembe makambo namona na Kinshasa nakoya te nakoya te soki ozobenga Djani Djani Beta ata toure namonaka mwana ya mutu munene asala ba locks oyo kombo naye nani mwana wana mobali wana azalaka alinga bilamba ebele ebele aninganaka ninganaka lokola mutu ameli mal cafe ya moto de Londres de Londres eh, sida oyo azalaka na sida wana de Londres azalaka na sida balobaka aza na sida bilamba nayebi pe te Sida yango ekosila ye te de Londres. Landa ata de Londres ayaka abetaka mwa tour na Kisasa atali pe famille okoyeba ndenge nini Djani mitema bato na Kinshasa banda yo okende poto ata kobenga te Djani abengaka te soki obengi Djani okoyoka Djani naza fatigue nalembi Djani oza fatigue osali nini Djani? Djani mukanda ozwa o te nazwa mukanda te mama nazelaka mokanda me biso ba mama no ya quartier toyebi kokola no lokola nge waso na bandaki kokende kotika bino na wenza ngamanju mpo na bosala wenze komema yo na kelasi lelo Djani oke poto obosani biso na kisasa Djani okomi koloba ke okozonga ebembe lelo oyo biso toyoka lisusu ke ya solo Djani azoya ebembe likolo ya mwana mwasi me bazoloba o mwasi wana moto abomi Djani na ndako Mwana mwasi oyo yala oyo yala oyo bazalaka na likangu na kisasa awa bakabwanaka ye akeye poto ntango ye akeye poto mwana mwasi wana mpe atikali awa azwi lisusu mobali mosusu yaya mobali wana azwi mbongo asali amemi mwasi wana na poto brike soki brike amemi ye na poto alejani mm, kamata zongela ye ntango azongeli ye kuna mm, maladi ye Oyebi pe basi ya poto balobi bango babangaka na bango mibali te soki otsakani akozua yo abuaki yo baza lokola biso te tokolaka na tango ya Leopoldville ozo batela mobali okolambela mobali mwa likemba mwa nini ozo batela bango bakoma kaka attention je t'appelle le mbila soki la mbila attention la mbila attention la mbila libala ekoma kaka attention la mbila culture babosana Kaka kilitiri congolais oyo babosana omoni ki, ki, kibokoko ezolanda bango ti na mboka bapaya ozwi mwasi ozwi mobali mosusu okotisi ye na kati ya ndako bolali na ye na siambe wana mobali wana jo akei jani mpe lisusu aye alali kaka na mbeto wana na, na mwasi wana Malediction ezo zongela kaka Djani po yo oyebi nde mabe oyo yo osali ozui mwasi oyo bamemaki yo na poto na mobali mosusu yango mwana wana Carine alobi akaboleli bango 50 50 50 50 ye ya dollar te 50 50 ya ba problème Djani aza na mabe Mwana mwasi wana pe Brinelle soki briquet soki nani aza pe na mabe po ye ndenge nini yo okoki kozwa mwa mobali oyo atikaki oyo azwaki yo na poto azwa na kisasa amemi yo na poto okomi na poto ozwi mobali wana osundoli ye po ozongela lisusu Djani losamba mobali wana kuna ndenge azwa abunda alongoli yo na kisasa po amemi yo na poto akobanda kolobaka nini tongo pokwa sikoyo mama ya bana pe oyo otika na kinsasa na bingangolo ya bana bakoli Tongo midi pokwa losambo ekozala malamu likolo na yo Djani omona clair okomona te parce que Brunelle ye wana pe azui lisusu botutu amemi yo pe ozui lisusu donc bozui botutu plus botutu bosangisi ekomi mabe na mabe yango mwana wana Carine azoloba likambo na 50 50 bakabola Djani 50 ye pe briquet soki Brunelle soki nani ye pe azui 50 moto na moto aza na part ne ya mabe po hum. Mm. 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 Yango wana yaya otushe na mosisa te otushe pena na mosisa yaya otushe na mosisa yaya Ii. Ya malamu ezali biso tozali ba africain soki ojui mwana bato na kisasa awa Ba zui mwana bato oyo bamemi ye na Kinshasa, yo tango okendaki poto okanisaki ye te, okomi na poto miso na basi mosusu ale ba zui mwana wana balongoli ye bamemi ye na poto, yo omoni nde malamu okozongela ye kuna? Ye pe mwana mwasi yango azozua mibali azokotisa kaka na ndako oyo ye alalaka na Djani? Nzambe, Nzambe. Nzambe akopambola libala bongo ndenge nini bozo tia bana na ba problème bana bato ya mike ozui zemi ya tata oyo oyo kote oyo abokoli ozui zemi ya, ya papa oyo Djani kuna azobokola Djani soki amonaki ke mwasi wana aza mabe azokotisa mibali mosusu tika Djani tobenga Djani tika Brunelle soki Brikele tika ye soki okozwa mokanda na nzela ya Brunelle tika basi baza ebele na, na mikili ya mputu ya malili okotambola okozwa basi Likambo na Djani ezo tokisa nga nzoto moyen na lala eza te moyen na bima eza te donc nako bima lisusu te ndenge naza boye na donc eh, Nzambe Djani oh Djani pesela nga mbote epai ya pululu yebisa pululu atika azala malamu pululu azala malamu kobetela pululu lisolo na yo te kobetela pululu te hmm. moyen te mama Moyen te merci mama na nakobenga yo soki mbisi yo oza na posa monganza eh, nakomemelo monganza na mboto na mwa ndambo ya mayebo oyo nayaki nango mm. Liwa na Djani tosaki kaka elamba batindela biso semise ya Djani tokokende kotalisa na bankundu na basakata toyeba Djani akufi mwana mwasi wana moto abomi Djani to Djani akufi na bonzambe mpo liwa eza ya Nzambe. Merci yaya nabenga mwana oyo Carine wana soki Carine soki nani balobi ye pe ayebi makambo me mwana wana oyo oyo mutu munene alinga makambo bilamba de Londres nazobenga ye pe nayeba po ye azalaka mwa kasa kasa tambolaka mwa mingi nayeba nanu de Londres yo yo otambolaka mingi yeba nanu Dzani eza problème nini po yo bozala mingi na Dzani soki natali ba photo na ba filme na bino ya kala ba banda kala Ozalaka mingi na nazo benga ye mama Marie. Eh merci mama. Eh ngai waso eh waso. Eh waso eh zani. Zani eh zani. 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 Zani okei kaka boye Zani. Zani topekisaki yo tika la selele du pesier c'est la mort. Tango ojui mabe omemi na ndako. Mwasi pe ajui 50 mabe amemi na ndako. Mobali ajui 50 mwasi 50 basangisi epesi 100. Bana bakozwa nini Zani? Mm. Eh, Nzambe o Nzambe. Allo Carine, yo mpe ozalaka kisakata mpo na koyamba telefone mpo na nini? Oza na lolendo mingi mpo na koyamba telefone. Nazobenga yo ezosone ozoyamba te, sikoyo ozoyebisa ngai ke obandaki kobongisa Arieta. Arieta nde nani? Oh, tika makambo, ozoyoka makambo ya Zani? Est ce que ezali ya solo? Ah. Eh. Nzambe o sikoyo ye Dzani ndenge aza wana ye moko Dzani tolobaki na ye yo mpe oza kuna Karine yo mosala nini osalaka okoki kozala mpe bosala ata association Yo yo ozalaka pe na association ya ba comedien okoki kopesa Djani conseil te atika mwana mwasi wana la Chine pe bana basi baza ebele bakoki kopesa yano Djani mukanda lelo Djani aya kokota mabele bino boza wapi bino nyoso kaka kolia mbala olobaki ayokaki te mwana wana pa mutu munene wana soki sida bilamba bongo minite Deux minutes soki deux minutes oyo mwana wana azalaka ye mpe balobi azongela nani te meta soki meta eza mpe ya solo bana ngo bazwaka soki akei poto eh, atiki mwasi na Kinshasa ntango akokoma kuna bake bazongani mpo na nini okozala ata na mawa ya moto te asali mikanda ti azwi yo amemi yo na poto ale yo okomi na mpoto Wana akendaki na ndenge na ye, yo mpe oke na ndenge no, ale bokomi kuna, libala, libala wana ekozala na lipamboli ya Nzambe te, mwana na ngai, yoka ngai, yo, yoka, yoka ngai, yoka. Ofanda calme. Bino bozalaka soki okomi na poto te, je connais, je, vous, vous, vous savez, vous, vous wana si vous nini, nzela Karine, yo olobaka bien, osololaka bien, nzela nayebisa yo mama. Mwana na nga nazo pesa yo conseil yebisa bato ke soki mobali ajui yo na Kinshasa amemi yo na poto ata ozalaki na likango oyo bolangwana na ye na Kinshasa kojongela ye te po ye akendaki poto akanisaki yo te. Akanisaki yo te mwana bato ajui akanisi yo na mpoto ozala mwasi ozala mobali oza na Kinshasa moninga aza na mpoto akanisi alobi nazokende nazwa ye nabala ye namema ye na mikili ya mpoto ali yo okomi kuna ozwi obaluki olobi oye lisusu te yango omoni ezomemaka ba problème na ba foyer na bino mwana yango ozomona ezomemaka ba problème ngai na papa na bino banda tolingana nanu natikala kozwa mobali mosusu te nakotisa ye na ndako ya mayaze na ndako ya makwelo babaleli ngai bango yango ba problème ezokomelaka bino kozwa mobali amemaki yo na poto osundoli yo namoni ya ngai la chouchou tozalaki nde na Kinshasa tozwa bolingo ya Kinshasa tozongisa yango na poto problème mobali mpe alobi ote nga ndenge naza boye susu numero na nga natikaka na Kinshasa lokola moto mosusu azwi amemi ye na mpoto alinga azali nazwa nazongela problème azwi 50 ya baproblème ajani azwi 50 ya baproblème abinele basangisi na ndako epesi 100 100 eza nini eza la, la mort oyo bino bolobaka la mort liwa te bosalaka yango te mami nazoyebisa yo mwana benda matoi Merci. Eloko ezali na nga nde nazoloba, boyeba kobanga Nzambe. Boyeba kobanga Nzambe liwa eza molili kote tokendaka toyebaka te awa tozolela Djani toyebi te mabe ezali ya Djani to ezali ya nani po bino bokoma soki moto akufi ye nde akomi moto malamu oyo atikali akomi moto mabe oyo ye lokola atikali ye moto azui Djani afini ye Nzambe kaka nde moto ayebi Nzambe nde kaka moto ayebi Carine lobaka makambo na yo kaka ndenge olobaka kolanda batu mosusu te oyo bazo loba biloba loba wana bazo yeba te ngai nakoki kopesa mwana mwasi wana faute te ngai nakoki kopesa pe Djani faute te ezali kaka bolingo na Djani na motema nde ememaki ye epa na Brunel soki Briken soki nani ezali pe kaka bolingo na Brunel soki Briken nde ememaki ye epa na Djani sikoyo ezali problème ya nani Ezali problème ya nani ya moto te. Mama Kongo azwi monoko lokola to, omoni Thomson tozwaka lokola tozobimisa matokolo eh? Soki ozwi misapi okotisi mpiodi lokola ozobimisa matokolo okomona monoko ndenge efungamaka. Mama Kongo azwi monoko lokola nzombo na ye nango azwi monoko no afongoli lola mokilo azoloba makambo kaka kofingaka mwana mwasi ya bato me Afandi nano te atala ke mwasi aza na mabe mobali pe aza na mabe pona nini bino misala yango bosalaka boye kuna na poto okozwa kaka part ya moto moko sans kosala nano lecture ya koyeba yango omoni ngai nayebisaka yo ke nzambe apambola yo mama nzambe azala na yo po makambo yo osalaka mama emonanaka na miso ya bato ezomonana pena makambo ozosala ke ozoloba makambo ya solo po likambo ava koloba yango Biso ba kulutu toloba balola monoko, balola lolemo na yo cette fois na, na kati ya monoko avant obimisa maloba bato bayoka. Po okozwa kaka part obandi kofinga mwana mwasi wana Brunelle mais ozoyeba te ke Djani pe azali na mabe. Mama Kongo monoko lokola nzombo oyo amoni pambu alingi alia lokola moto oyo oyo alali nzala mikolo tuki, tuki, tuki zomi na mwambe. Amoni pambo akeyi kofongola monoko po alia mama kongo soki mama mama braza soki mama nini ye azalaka kaka pona koloba makambo ya bato aza wana kaka pona kolobaka makambo ya bato ye mama kongo ye mobali ne ezalaka nani o oh? ye mobali akufa ye abimaka na ye sans souci Bongo makambo ya bato ye azo kotaka kaka na oyokaki makambo ya, ya mwana mobali oyo ya, ya pembe libumu monene oyo oyo azalaka na ba oyo ayembaka babengaka papa seri ye pe kaka moto mama Kongo moto ayaki koloba likambo ya papa seri mpo nayoki mwana wana ya, ya makambo ya zibe ezalaki brinele soki brinele oyo pe lisusu brinele bango nyonso kaka ba brinele donc eza tour ya ba brinele na ba brinele kaka nde bazozwa Mm. Bazwi likambo ya, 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 ya jibe mpiana epai ya mwana mwasi wana. Nazoyebisa yo mama Afrika, soki mama Kongo monoko monene azwi akamati banda koloba makambo ya jibe mpiana, atiki makambo ya jibe mpiana asote mbala moko akoti na makambo ya Djani mpe akotuna ata te mbala moko banda kofinga kaka mwana mwasi wana bimele soki bimele Ah. Mama ko, eh, Karine nalobi kolanda ye te eh? Kolanda ye te. Bajalu baza ebele bayebi koloba verite te, bazoyaka kaka kozwa makambo ajui kaka po aloba kaka biloba loba kaka te. Mabe ya makasi ezali oyo Brunel asali kozwa mwa, mwana mobali mosusu ozoya kokota na ye ti na ndako ya Djani oyo esika Djani apemisaka molimo na ye. Nzambe, ozwi mobali mosusu oye na ye ti na ndako, ozwi mpenza mine okamati Brunel 50 no yango wana okozwa ya mabe. Ozwi mobali mosusu Brunel azwi mobali mosusu aye amemi ye na ndako, ye pe lisusu zoba jololo lisusu akamati lisusu azokende kozwa bana akende kotika na classe. Ntango omoni mwasi aza na makambo mabe efale atika Djani. Djani yaya Karine, merci merci mama, merci sala mosala na yo, natiki yo nano osala mosala. Nga pe nalingaki nakende kozwa mbisi na libongo me Tango kaka nsango ekomeli nga nde yango omoni nalembi natiki makambo nyonso ndenge naza boye na bazin nazolongola kutu po tozali na mois de la femme boyebi ke ezali mois na biso ba mama merci mama. Nzani akei. Djani tika makambo ya ba vie ya bana basi Djani azoyoka te lelo Djani akeyi merci lokola Djani akeyi nzambe azala na Djani Djani alandi nzela ya ba ya ba vide ya nani mwana mobali oyo akufa oyo nani tapi rouge nsusu kitomina kanda bayonga alandi nzela pululu Djani ake lisusu motika alandi lisusu ti yaya na ye sans souci Djani otiki biso na nani Djani pesa na nga mondweri mbote o Djani soki nazo tala ba photo ya Djani ya bolenge yango omoni nazo loba kaka ke na, na makambo nyonso mwasi aza na mabe mobali pe aza na mabe po mobali azwi mwasi atiki mwasi na, na Kinshasa ake kuna na poto ake kozongela mwasi oyo mobali mosusu amemaki na poto ye pe mwasi lisusu akamati zemi lisusu ya mobali mosusu azoya kofanda na yango na ndako Yango nde ya mabe. Biso basakata toza na eloko ya koloba te Mosengo moto abandaki komona makambo akenda tokobenga lisusu nani amona makambo bandeko na nga nzambe nga nakei oo nake nanu nakende kolongola nanu bilamba oyo nazoka nzoto moto mama na ngai eh. To s'abonner biso tout chez Mokonzi officiel. Bokozwa ba information nyonso ya ba artiste na bino bolingaka. Karine Mokonzi la baronne na ye lisusu tokobunda na nzoto te. Big up fire, boom, boom fire. À Karine Mokonzi, c'est juste un big up. Karine Mokonzi la baronne.